Salut, salut. Bambote na bino bana mama. Ndeka to solanga la lead star donc. Ndeko na bino, ya na bino, leki na bino, mwana na bino, toye to solola. Bana mama. En tout cas, année bandi. Sono to kufite makambo ezalaka kaka. Makambo ezalaka kaka. To solola. Li solo moke to beta lelo li. Toute la vérité n'est pas bonne à dire. Toute la vérité n'est pas bonne à dire. Vraiment, na pesi bambote mingi, na yé moko son excellence. Papa Faustin Ngo. Bambote belé, donc yé motema vraiment ya maman Julie na hip. Moi, si mon cas lava, moi, ça cano, bisous, maman Julie Kotozali. Bambote na belé na sous-marin bateau de guerre. Motema Bénédicte Malanda, papa na bana kolo pango ya tembe koute zate. Bambote belé, en tout cas, na ya papi lièvre. On a préféré des disciplines à Bénédicte Malanda. Donc, avec lui, erreur exacte, mbote na mami Godé, Godelive Malanda, liboke banga moto te mama na bana, na pesio ba bisou et belé côté na Londres, sans oublier Anne-Marie Mondombele, la femme douce, la femme tendre. Ba bisou ango mama, vada na ngwende na yo. Bana mama na ngai ne to solo la. Liso to beta lelo en Afrique du Sud. Moi si mo ka ndeza la to ebani na Kinshasa. Tokuta na mboka mupa tokomi yaya na leki. Jeune fille moko aye na Afrique du Sud akomi pa yaya na ya quartier. Donc grande sœur ya quartier boyebika na mboka mupa tokoma ka yaya na leki po tokuta na mboka mupa. Et ko sala ke jeune fille wana ndenga azofana pa yaya na ye wana akomi saka onde mwana musala bande ko na ngai. Oyebi eza bien te ba comportement ya boye. Si tu as mboka mupaya tozala mingi esprit ya bolingo ya bomoko ete po yo yaka liboso na nga na esima na yo na kwe na maboko na yo okomisi ngo ndiye mwana musala na yo pendant que ngai nazo présenter na baninga ke non na ye pas grande sœur na nga et ça le côté akoma kotinda ye ba kotinda leki ana ngo mabete mais kotinda mo ke non okomi ko laksa moki ke non o penda akomi boy na nga nzambo alola apambola bato na banzela ebele. Tant musu mutu azonyokola lelo. Azotinda yo, kende boy zonga boy. Peut-être nzela bénédiction na yo okutela nka na nzela wana. Des fois komi tumusaka te, banda na ye pa na ye ka kotinda nga, asala liso eloko te, asala boy te komaka ngai. Ye aotindo na mutema mabe. Etake mwana musala mais yo zo salela etake grande sœur nanga tokuta na mboka mupaya ata ali ya quartier mais na mboka mupaya aza grande sœur nanga bande ko na mwana na kendaka mukolo mususu mwana na kutana mundele ngande akena na nzela mundele wana ina mwasi ne bande ko bota te mwasi ne pa ka africaine donc mutu mwindo abande ko bota te bande ko luka mère porteuse na nina expliquer bato peut-être mère porteuse ezanini mère porteuse ali mwasi oyo ba asimbeli bino mwana mais mwana ana za bino allez-y comprendre donner des humains tout ça ba grande personne Platon angeza pona ba bêtise te mais tout comprendre quand même mère porteuse aza nani mobali wana na bibi aki na mwasi na ye mwasi ne apeka ka africain donc mutu mwindo africain ya mutu mwindo donc ba bota mwana moko ya métis asepela na mwana jeune fille wana ndenga yaka wenze akenda kosamisa amona ke pendako abujaka asala ba course ebele asepela ina mwana mwasi wana mundele wana alisoli na mwana mwasi na approcher mwana mwasi pas bi problème ezate na vana na ya nanga tikana ke oswana ya nanga bana mama obelo mususu ko yoki na mokili kozala presa ko beta lisolo te tuna na nzambe lo ba nzambe nzela na tambolaki na kuta na likambo o Seigneur nasala nini nzambe nasala nini Bible ba biso maudit l'homme qui se confie à l'homme moi nasali nini aina ndako eko bete la grande sœur grande sœur tande ngotindaka nga tande na tambolaki na kutaki na likambo boye mais mundela ngo a proposé ngai to pesa ka exemple ya mbongo na biso ya euro awa 100 000 euros pour nazala mère porteuse yabi le mbongo ebele boye ndima mbongo ebele boye anepe mwana tango vana ndaka mutu na mabe
na malamu des fois tam so pe na posa ko ndima te mais tango wana moto a mauvaise conseillère azo so ke ndima ou ko ndima te aki na choite moi so na ya ndimi a répondre mundele wana mundele ebisi boy soki to placer mwana a komi na 3 mois na hôtel au 50 000 € na compte na yo to pesa un exemple euro parce que na Afrique du Sud bali a se bambo na bana bosse kombo en tout cas bolimbisa to pesa exemple euro pour te comprendre. Quand je me commis il y a 3 mois, a eu 50 000 € à tenir à compte. Donc, moi, si wana, a qui si en Afrique du Sud, aza na mukandate, aza na compte bancaire, te bazon, ba tenir à compte, il y a grande sœur nae, et bandoko nanga le cœur de l'homme. Le cœur de l'homme. Et ko sala ndeko wana sali nini, tant a moni 50 000 €. Obi bandeko nanga, mutasala mbona mokito ebiete. Na yo, nanga. Mutasala mbongo to yebi ete mais mbongo ekoba ko dominer biso mutasala biso nzambe mais mutasala mbongo to yebi ete mais individu do kwa mbongo o to yebi kote wuti te muta créer ngo to yebi ete mais koma ko dominer biso ba na nzambe et koma ko sumukisa biso na modèle moko pas possible et ko sala nini mwana mwasi na kandeleke ya bandi zemit ya zo lengela yebi ke zemi ato ozela ngo mbongo aye kolambele biloko atieli aye poison bana mama naloba mingi na émission na ngai mutu moko ta mokonzi bomoi na ye donc soki yo oza mokonzi bomoi na yo te yebake ya moninga mpe oza mokonzi bomoi na ye te nzoto na yo moko vi na yo bible ezolobaka mokonzi bomoi na yo te seki ya moninga mpe oza mokonzi bomoi na ye te bana mama atieli mwana moke ya mwana mwasi poison mwana mwasi na le akufi asali nini grande sœur akima mwana mwasi atiaki kokufa na ndako mundele na omona ke jeune fille ande komona ya de temps à temps jour ya rendez-vous azomonana te parce que mwana mwasi wana bande kotraite na kombo ya mwasi ya mundele wana po aza na mukanda te aza na eloko te kokende baconsultation eka na mukanda ya mwasi na ye na ndako ekosala baomona mwana te bayebi adresse te po yo pesa mbongo ne pa mutu so ba adresse te bakomi koluka baye komona ke moni mutu so akufi nde tomonaka omona ke solo koma ndenge mususu solo mutu asukoli te eza ndenge mususu solo pe ya mutu soki akufi eza ndenge mususu donc ekosala ke koyebela ke jeune fille na akufi baye kosala autopsie bamoni ke eza poison bana mama eza pasi pe mara bandeko na ngai ozoboma moninga kaka mpona mbongo oyo ye apesi vi na ye ase sacrifier mpo amipesa dans la mère porteuse bana mama mwa loko mosusu avosala tuna nzambe basekret nyonso tuna via baseka koloba te ke nazosala likambo boye mpo na boye surtout yaya o ali ya bokutani na mboka mopaya boyeba na Kinshasa tout d'abord koyeba na est-ce que ba yaya o na Kinshasa tozaki na ba relation nini avant yobi opesa ye confiance o banda ko pesa ye ba ko ba secret na ko yebise ko étaler vie na yo comme ça eza malamu te moi so akufi moi to te ya ye eza te mais bandeko batikali elonga na koloba ke ba yedaka nzambe te Bible bina biso dans le livre de Genèse, allez vous remplissez la terre. Donc allez vous remplissez la terre, y compris na yo. Nzamba tinda kabi allez vous remplissez la terre na yo. Nan de quoi azobota te, allez vous remplissez la terre. Par exemple, j'ai belé na Bible, Sarah, Anne, bande ko bota te, mais balela ki nzambe. Biloko musu la pona volonté ya nzambe. Yoko ko aider nzambe te, te loko ngana za mosa ma bota boye, alena ke de ko membe ko ma mère porteuse quelque part te. Bible yo permettre o yango te. Et là, on se comme l'indéco, et comme lié pour la gloire ya nzambe, et comme lié pour à comprendre. Bah maman, appellation est facilité. Appellation est facilité. Ce qui moutou moko moka télémé bison ndenge nzamba benga ye na vie na ye, akoma mwana nzambe. Tant msui kambane komela ote. Nzamba ko bo mama na yo, na tata no poka yo luka ye.
ete kalingi yo te eli façon na ye asalaka mokili mpo yo obengama mwana ye mpo yo oapproche nzambe ntango mosusu ndeko mwasi azobota te nzambe alingaki ezala bongo mpo aluka elongi ya nzambe parla nzambe akopesa ye mabota tomona na bible ane alelaki nzambe nzambe apesaki ye mabota todonne exemple ya Sara pour vous dire que bayedaka nzambe te Sara alingaki ayede nzambe azwaki Agar apesi ye na Abraham abota na ye finalité nango ezalaki nini finalité nango akini bana mama Abraham abenganaki Sara plutôt abenganaki Agar akendaki lelo tokoma osibi oyo tozomona bino bozali kokosite bekolo ya bato te tozomona Ismael eloko nini ebimi na nsima ya Ismael lelo tozovivre nini na nsima ya Ismael bayedaka nzambe te nzambe alola bayedaka te mpo nzambe ntango asalaki mokili na ye yo ozalaki te na posa ya conseil te azalaki na posa ya mutu te ayaki na bonzambe na ye na makanisi na ye alobi il n'est pas bon que l'homme soit seul ntango asangisi mwasi ya mobali alobi allez vous remplissez la terre na yo oza na kati ya liloba nzambe liloba nzambe esalama mpo na yo mpo na ye mpo na ngai yo koyede moninga ndenge nini okoyema ti mare porteuse eza mabe eza lisumu bayedaka nzambe te soki yo oza na ide un jour ozala mare porteuse moko quelque part mwana mama ngai nayebi si